Génération ya sika esi eboya rumba, elingi seka vashamama bisengo. Biso tobinaki chachacha, mambo, tango na bolero. Bana ya mbula oyo, mama, sekaneton. À l'aise. Kaneton. Alemement. Kaneton. Amela nani mwa bulukutu na ngai, melaka yango, eh? Eza na ntina monene, ntina makasi. Mela bulukutu, mela sinda, mela biloko ya mboka na biso lokola bakalbitus wana, ezalaka bien vraiment mpona nzoto. Bandeko ba bolingo, monoko ya mobange wana ye monoko ezolumba solo, kasi ezobimisa makambo malamu. Kimia ya Nkolo ekamba biso nyonso. Lelo toye, napesi mbote mingi na balandi nyonso, napesi mbote na bato bapesaka nga baconseil, mama Moseka, papa Botembe, bamama nyonso bazopesa, batata nyonso bazopesa toli. Napesi bino mbote na nkombo ya Yesu. Biso wana toye, napesi mpe mbote mingi mpenza na baoyo bazokɔta nsima, bayebaki te ke émission moko ezali wana ezolobela makambo ya malamu. Me namoni lelo bokomi ebele, po nalingaka na nga koloba te like, aime, abonne. Kaka yo moko moto oyebi ke awa nazoyoka likambo ya malamu nde okolanda yango. Me soki ezali nga nde nazobenga yo, ntango mosusu mpe nakoki omemo na nzela ya mabe. Otali nano, ntango omoniki osepeli nde okoti na yo na kati te. Me ngai na koloba no kaka abonné, esala boye, ezongisa boye te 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 te. Oyo alandi azwi, akoki mpe kopesa yo soki asepeli. Wana lelo toye mpona ndeko ya mwasi oyo autaki koloba na biso mpona makambo etali bana na ye balingi baya kobala bango. Akanisi na bandeko balandaki, bayokaki biyano oyo epesamaki ke mwana babalaka ye te na tata, tata nde ayaka koyeba kozongisa lokumu ya mwasi oyo abebisaki mpe koyebisa na libota: boyebake bana boza na bango baza bana na nga. Nyonso wana esalamaka na mwa lisolo, na mwa kolia, na mwa komela, mwa lokasa mpe ezangaka te. Wana yango wana ndenge moko kaka soki yo moboti olingaka ke mwana na yo babala ye, bapesa mbongo, oza na mpe besoin ya mbongo, na nzela wana ya koloba ke baye koyeba ke bana na baza bana ya tata wana, mbongo mpe ekozala kaka, biloko mpe ekozala kaka. Me ezala te ke baye kobala bana, yango ekotisaka mwa mobulu na kati kokoso. Ndeko mwasi atunaki motuna, azwaki mpenza raison na ye. Yango ndeko mosusu mpe alandaki émission wana. Na kati ya bandeko balandaki émission wana, moko mpe azalaki na likambo, me ye likambo na ye mpe ezaleli ndenge mosusu. Ye likambo na ye ezali ke abota mwana na mobali ya liboso. Mobali wana bazalaka na ye, mobali wana bazalaki na ye banda bomwana, apesi ye zemi, aboti, me abalaki ye te. Kende, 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 a mobali aye komona ke te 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 te, mwasi oyo lokola nalingi ye kaka, naboti ne mwana, sikoyo bana mosusu bakoya mpe lisusu nsima, mpo oyo ngai namoni ya malamu ye wana oyo ngai nalingi, nasala nini? Mobali oyo alobi: nalingi nabala yo. Ayebisi mwasi: nalingi nabala yo. Mwasi akei epai ya libota na ye: papa, mama, mobali oyo alingi abala ngai. Mama mpe na papa basepeli mpo na libala, mwana na bango alingi abala, basepeli. Ata botaki avant, me awa mobali azoya kobala ye, ezongisi lokumu na libota mpe na baboti mpe na ye moko mwana mwasi, eza mabe te. Kasi sikoyo ntango abandi ko mobali abandi kobongama, mobali aye koyebisa ye mwana mwasi oyo ke ah, tala likambo moko ekoti na kati ya libala na biso. Ye alobi nini? Abi: ngai papa na ngai avandisi ngai, ayebisi ngai boye: mwana, soki osali mbeba, yambo opusana okende na likambo mosusu, bongisa nanu mbeba wana. Ah, mbeba nini lisusu ngai nasali? Abi: mwana, fanda, mwasi oyo ozokende kobala, mwana oyo ya liboso aza na ye, yo moto obotisaki ye? Oui papa, ngai moto nabotisaki ye mwana wana. Kasi tobalaki ye te. Abi me papa, sikoyo nde nalingi nabala ye te. Papa ya mobali alobi boye: mwana, okokende kobala, biso mpe tondimi, tokokende kotika yo, tokokende na libota wana kobala mwasi na yo. Kasi mwana, kobosana te kobongisa mbeba ya liboso, mbeba ya liboso. Mwana alobi: mbeba nini ya liboso, papa? Abi mbeba ya liboso elingi koloba ke mwana na aza mwana bato, mwana mwasi aza mwana bato, obotisaki ye, bazwa eloko te, basenga eloko te, abotaki na ndenge ya kimakangu. Mwana na yo ya liboso aza mwana ya makangu, aza mwana ya libala te. Ye abi: me papa, sikoyo kasi na kobala mwasi na ngai, eza nango problème te? Papa alobi: eza problème. Ah, mwana alobi: en tout cas makambo nayebi te, sikoyo natika kobala to nasala nini? Papa alobi: te, kende kobala, kasi eloko nayebisi yo, ntango yo ozosenga liste ya libala ya mwasi, bakopesa yo liste wana. Soki ozwi liste wana, nga papa na yo namoni yango, yambo eke biso topesa biloko bango bakosenga, mwana na ngai, faut tobongisa nanu oyo ya liboso yo obebisa. Abi: papa, na ndenge nini? Alobi: tala, ntango bango bakopesa yo liste, coutume na bango toyebi te, bakotia banzungu, bakotia bavunga, bakotia baminduki, bakotia badraps. Bandeko, nazoloba déjà ke émission oyo ezali te ke église ya réveil. Awa eza likambo ya mobange, eza likambo ya pasteur te, eza likambo ya mobange, veut-dire eza kosangisa. Awa papa alobi: ah, ntango tozokende, biloko nyonso bakosenga biso mpo na libala, tokokokisa yango. Mwana na ngai? Oui papa. Ok, soki tokokisi biloko wana, mwana, faut ozala na mwa eloko, mwa lokasa oyo kotia na enveloppe lisusu. Yabi: ah papa, mpo na nini lisusu? Papa alobi: tala, lokola mwana liboso bobotaki ye na ndenge ya kimakango, oyo liloba Nzambe ezoloba fornication, bazoloba na français fornication, mwana wana boboti liboso akozala toujours libanda ya kobatelama ya bana ndenge babotama na kati ya libala. Eloko oyo kopesa, okoyebisa na libota wana boye ke na ye kopesa bino liste, kopesa biloko bosenga ya libala mpona mwana na bino. Kasi yambo ete ngai nabimisa biloko wana, ngai nakoti nanu na porte mpona mwana na ngai liboso oyo nabotaki na mwasi oyo, mwana oyo abotamaki libanda, akota na kati ya ndenge naye kobala mama na ye na kati. Mbeba oyo nabebisaki yango nafuti, elingi koloba rachat. Mwana mobali alobi: ah, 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 papa, yo makambo ya minene minene boye. Papa alobi: ba mwana oyo nde ndeko abeteli nga, mwana mwasi abeteli nga ndenge mobali na ye ayebisi ye. Abi papa ya mobali na nga alobi: mwana, bozosala makambo ebele, biso bampaka tokotala bino na miso, bokosala ebele, tokotala bino na misu, bozoyeba te esika nini likambo ebebela, esika nini likambo tokende kobongisa. Oyo makambo ya minene yango oyo ngai nayebisi yo. Kasi ngai mama, monoko ya mobange elumbaka solo, ebimisaka makambo ya malamu. Ntango ngai nayepa baboti na ngai, nayebisi bango likambo oyo papa bokilo alobi na mwana na ye. Antuka mama na ngai atombokaki, mama na ngai asambelaka mingi. Mama na ngai alobi: eza coutume, biloko wana ezalaka te. Ye lokola azoya kobala yo, ayela biso kaka mbongo ya libala. Makambo koloba lisusu oyo te, bafuta soki nini, soki nini, ezali te. Yango mama ngai namemaki lisolo epai na bino, boteya ngai nanu soki ndenge nini. Ah, ndeko mwasi, papa na yo na mama na yo baboti yo, ntango mosusu makambo bayebi te, bazali na boyebi te, balobi na français expérience eza te. Me oyo papa bokilo alobi na yo, alobi na yo malamu, apesi yo liteya ya malamu. Naloba apesi mwana ni ya mobali liteya ya malamu. Esengeli babandela nanu wana, babongisa nanu mbeba wana esika ebebela. Mabe nini baboti no bazomona? Mama na bino mabe nini azomona? Eloko ya coutume eza wana te, eloko ya coutume eza te. Eloko nde na lopoto balobi ndenge ezalaka, eza logique ya likambo nde tozolanda. Obebisaki, sikoyo oya kokota na porte, bongisa nanu oyo obebisaki liboso. Soki ezalaki eza mobali mosusu moto aye kobala yo, mwana wana kuna alingaka atikalaka mwana makango. Mais kaka ye moko mobali asali malamu, bokilo asali mabe te. Eza esengo kutu oza na bokilo malamu. Oza na bokilo malamu, tata ya mobali no ayebi makambo ya longoni ya papa epai ozali. Mama moboti ya mwasi, likambo nyonso kaka te moto baboyaka. Likambo nyonso te moto baboyaka. Soki tolandi kaka eloko oyo coutume, eloko oyo coutume, mama, mama, na elateli na biso tokochange yango. Ekomaka koko na ngai alataka liputa, ngai nakolata liputa te. Koko na ngai alataka kitambala, ngai nakolata kitambala te. Biloko wana nyonso kotalela yango na sens ya malamu. Awa mabe eza te, malamu nde moto ezali. Malamu nde moto ezali. Au contraire, likambo soki bosali yango ekoteya mpe bato ebele oyo bakoya na kati ya libala wana. Ekoteya bato ebele, ekopesa bato ebele mayele ya koloba ke soki likambo esi esalama boye, mbebe ekota, avant nakota nasala boye, nazongisa boye, makambo ezongi na nzela. Mabe eza te mama, mabe eza te bandeko. Emission oyo eza mabe te, emission oyo ekofungola bino. Yango nalobi ezali te ke eza ya lingomba songolo pakala. Naza mosali ya Nzambe, me oyo ezali mpo na bato nyonso. Oyo akoki kokota azwa mwa bwania na kati, akota mpe akutana na bwania. Epai makambo ewuti, mwana na abotama na kimakango, esengeli ye bakota na kati ya alliance wana. Bandeko, makambo eza ebele hein? Boloba monoko ya mobange, makambo mosusu ozolobela biso ezolekela biso. Esengeli elekela biso nyonso, esengeli mpenza bongo mpo tofungwama. Bien-aimé, bambeba ekomi ebele, yango tozomona bato bazosambela mingi, bato bazosambela mingi, me mabe ezali ebele. Bato bazosambela mingi, me kokangolama eza mingi te. Mpo na nini? Mpo tozobosana nde ebandeli ya likambo, tozobosana ebandeli, source babengi na français. Tozobosana likambo boye euti wapi, likambo euti wapi. Mama na ngai na tata na ngai babalana, me ngai tala kaka, me ngai voilà voilà. Nzoka nde likambo moko etikalaka oyo esengelaki basala. Tata, yo moto opesi mwana na yo conseil, longonia papa, longonia na toli opesi mwana na yo. Ndeko mobali, loba mpenza ya solo, oza na papa, oza mpenza na tata moboti mpenza ya solo solo oyo ayebi makambo. Ndeko mwasi, yo mpe moto obengaki, sepela, ozwi bokilo ya malamu, bokilo oyo ayebi makambo. Tala lelo balingaki baya kobala yo, me mwana moko atikali libanda. Kasi lelo tala bokilo ndenge apesi conseil na mwana na ye, ete akoki koya kobala yo bongo te, il faut azwa mpe na mwana oyo abotami liboso, akota na kati ya makambo oyo, akota azala mwana mpe lokola abotami na kati ya libala. Bandeko babolingo, makambo eza ebele hein? Makambo eza ebele, tomoni yango, tobondeli. Eyano ya Nzambe ezalaka kaka te na shika babababa. Eyano ya Nzambe ezalaka te kaka ke mpo nafukamaki, me eyano ya Nzambe ezalaka mpe na makambo nyonso tozoloba awa. Okoki kozala mpe na likambo ekanga yo, oyebi yango te, ozoyeba te euta wapi, ozoyeba te ndenge nini ya kosilisa likambo oyo. Me na kati ya batoli lokola oyo tozopesa na emission oyo ya monoko ya mobange, okoki kozwa mpe ya ebele oyo mpe efungoli yo, mpe oyo mpe esika lizita ekangamaki efungwami. Tala ndeko oyo alingaki abalisa bana, me nzoka nde bana bakobala bango te, azwi toli na ye. Yo mpe lelo toli yango wana bapesi, nayebi te libala na yo, toyebi te soki mpe obotaka avant. Toyebi mpe te soki mpe mwana osali wana oza mwana liboso. Ntango papa ye kobala mama, eske basalaki makambo oyo? Toyebi kaka te, toyebi kaka te. Mais awa émission oyo, lokola monoko yango ezolumba nango solo, ngoni solo yango mpe ezokende mosika, ezopanzana kaka ndenge solo wana ezopanzana, sango oyo epanzana. Yo mpe lobela ata motu moko, yo mpe tuna ata motu moko. Voilà likambo nga nayoki na émission boye. Yo na libota na yo esalama ndenge nini to esalamaka ndenge nini? Wana tokomonake biso nyonso tokozala na mayele, biso nyonso tokoyeba ndenge nini tokoki kotambola, ndenge nini tokoki kobongisa bambeba oyo tobebisaki déjà, esika nini elamba epasukaki tokobanda kotonga. Au lieu tobanda kotonga elamba esika kutu epasuka nango te, biso tokende kozwa tonga na singa, tozokotia kuna. Lelo oyo toyoki toli mosusu yango oyo ya mwana oyo abotama na kimakangu kaka même papa wana alingi abala mama, mais il faut abanda nanu kobongisa esika nini ye abandelaki. Nzambe azala na motu nyonso azolanda émission oyo mpe azokabola, azopesa baninga. Nzambe apambola ye. Tokutani lisusu na poso ekoya. Merci.